Nakimaka ngai. Okimaka nga kolo oyakangi yo. Nakimi me ye moko yo moko yo ah. obengi nga tellement oh, trop. Kosaka o oh, mosaka okimaka nga na loluko nga mu tosala émission ngai yesu. Charles nasali 25 ans na TV. Balukaka nga biso nga na sine naluka yo tosala émission po nayokisa yango trop ke nakimaka. Merci aussi à honorable Claude, hein, napesi honorable Claude, ami moko ya ba ya Mosaka. Honorable Claude Besongo. Ouais, honorable Claude Besongo na pio ba mbote ebele soki oza na Tchétché, hein, libota na mobimba fiston donc honorable ba bisous bye. Boni basanga JB choix tout ça. Kitoko nde elengi leader oyo abetaka live ndenge moko na disque ye eza kitoko ya photo ya cimetière te moi photo ya cimetière elaka okomona batie asuki bokula otala to lwambo otala osimbaki kitama na kati aza ndenge aza libanda te. Donc vedi bamisi ebele baa makasi na studio, mais na live bakoyembaka bongo te. Papa Chéri aza l'unique musicien parmi barare, bapapa Wemba, baFerre, bawata. Papa Chéri baza fotangaka. Papa Chéri akobetelo disque ndenge moko na live na concert. Ce n'est pas pour rien ke balukake kaka poche abengaka loboko pamba te. Soki poche abengi loboko, seka zwa eloko. Donc Papa Chéri, ntango azoli ye nde mikolo oyo ye ya ye azalaki aza mpe kaka po atoki tobeta village Etemba, 50 $ par personne, ekomi lokola 1000 francs. Bana tuna bato wana ya porte ya 1000 francs to 50 $ po bato plein à craquer. Après, after village Etemba, anniversaire Papa Chéri, tokebi bwa avec Aisha la Malene. Bato bamoni, bacomprendre. Le 5 juillet oyo tokende Bumbu pa beau frère nanga, parce que nga madame aka na Belgique, mais aza mpe na Kini. Kolo mano aye 4 fois, nabengisi 4 fois, mais famille na ye ezalaka na be na Bumbu. Donc nga bana Bumbu, ba beau frère nanga oya sopa beau frère na le 5 juillet tokende beta su kuna. Biso tobetaka, biso tobinisaka, mais tolobaka trop te, parce que ebele bamakasi kaka na TV, mais musique bimi niongo babengani niongo, babengani na zamba mpona makambo oyo kosa bambolo kaka léopard moke ya pygme. Me bata na retour ya chasse na place aya na mboloko, ayaka na puku, nayaka na puku. Ebele bakosaka eza bango. Tobeta totalo tia 50 $, toza wate bokoma bakosa biso. Nakolaki na Gabon, nasalisaki mpe na Côte d'Ivoire, nasalaki na Maroc te. Ebele bakomaka so toloki nango na TV, balikuwa bisi ya TV, balekaka na TV dimanche konyokola mamilela. Donc tokangaki Gabon, nakangaki Maroc, mais na Kini babola te. Oyoki moto akufa mokolo abotaka mosika, sobeta lisolo bana, tika mwana mona Tchad, tika mwana mona nani kopeye koma calme na koyana posa tika mwana banda tokoyemba mwana. Oyeki omema biso trop na baparame. Mais ngai force lutumba yango wana. Zala clair na biso. Ebele babeta libanda masolo mokie kaka na Kini, masolo lokuta dimanche na TV. Bato babeta libanda ezaka Fally Pupa. Natangi nzembo akokoko ina moto akomango ezalaka yo. Nazongisi yo kaka. Wana makambo akala. Ngai yaka masa na ngai ye tobanda nde lelo te. Ngai nayebi Fally Pupa ndenge mona batutu te, ayebi mosaka ndenge mona batutu te. Donc ngai nde tokutana sans quartier la te, sans Wenge. Camarade nanga mwana ngai naliani balipa pamba ezanga mateka, tozongisa mbongo mwanga. Ngai nalia nango, ngai naliani bamanga kotokisa kolo mouvement olia ngombe akosa biso ke vitamine ya manga kotokisa eleki ya ngombe pe ya sonama pe na biso. Moze Malanda bafala kutala tala na ta ngai mpa namona David Moso. David Moso abanda na balatino te, abanda nde bomona David Moso moto ayana Faustin Nzata na tala na ta pavi Moze mpanga namona toyaki na Fally. Donc navanda na Fally trop, tokoma kokoko na papier nsima, tozanga mboka papier duplicateur, tokoma na papier nsima. Naoloba ya oyemba, nga nazoba ya oyemba beternel mpe natya maloba bongo. Donc mutu nanga mpena ya kala mbai, donc ya kala. Donc napesi mbote pasa, me nalinga kopesa Fally mbote moko te, mpo napesi na lipasa ne Ferre Cher de Poule wa mpe nalingaki trop. Nabosana pe te petit nanga quartier, petit nanga mabele, grand chanteur leki nanga mabele asalaka lolendo bana kitambo, azangaka pe te makambo to papa chéri moto na tembe la pulga ete wata. Tala o moto polémique moko. Nga na ye 5 balabala, nga na ye 5 balabala, 5 balabala de câble. Tozwaka carte d'électeur bureau moko pa prophète pa ya bokilo ya pa bokilo na ye na na Bondeko, école primaire Bondeko. Lobo aza papa bokilo ya wata, tozwaka carte d'électeur ngai wata na de kakol. Kakol mpe moko ya kitambo. C'est oui, avenir kakol kutu na kosekisa yo tamoso oyebi te jo moko motya makeye ebele na mikili kombata kombata kombata. Mais ntango ayaka danser na swede swede, place akolala ya te fiesa bola azolesa mpe bakakol. Oyebi yango na Bokecu premier. Nayebi ke ayi na ngembo na swede swede moto ayene Don Camilo voye abinaka kaka zola pa eza bolo na Kasai, mais emozola mingi mpa bakakol po fa damiti. Moi biso te, moi histoire eza bon, nanimbisanga nga soki mokoma nanga Blanchard, nakokolobaka kaka oyo motema nanga mabele. Oboloni yango, obuka. Soki oloni pondu, zelaka pondu kozala madesu te, po bilanga Nzambe nde na bilanga mokili kokanaka te na roi ya récolte. Bilanga mokili, soki oloni pondu, zela pondu ya Nzambe. Okolona makonzi, obuki libala. Okolona fidélité na église, obuki mpe lupango. Donc nga oyo baloni yango babukaka. Donc na explique que vie na ngai ya ngembo ya Chuke Lipasa, grand danser, ayikomi kaka koyemba na zone ya Kinshasa. Buke Chuke, napesi mbote Paza. Lelo akoma ndenge aza, félicitations. Mais il paraît que moi, nous ezalaki akena okutalaki na Fally, invité na ndako na ye, oya boso oya boye, Fally avandi son 15. Oya ndeko na nga. Alobi te, boyebisi libala nazosoka. Te, wana ndeko na ngai gafo, naseki na kokangama nango te. Malamu mpe eza mo ebele, même na bolingo toboyanaka. Na bolingo, soki mabe eleki malamu na ebele, soki malamu eleki mabe na ebele, mo toboyana ezalaka te. Aza ndeko na ngai, eloko moko asalika moke nakekangamaka mwasi na lobango, kabengisanga chez ye. So yo opesaka ye rendez-vous na fleuve, okutana na fleuve? Oza moto ya polémique. Wana ndeko na ngai azwaka mabe te na lobango, po toseka, nasalaka comédie ke po 11 heures à 16 heures azolabika namoko alingi mai mingi, ngai nake fleuve. Soki abimeli kaka, tokutana na fleuve, yango nazonganga. Mais eza nayebi aseka na moto eleka na moto, okutana, tokoyambana, tosololaka, po tokutana avant Wenge, avant Quartier Latin. C'est mon ami au père Fally Ipupa, avenir ozoli omoni avenir ya Fally Ipupa. Donc ndeko na nga, motu na ngai, mais kaka nakopesaki kobeta lisolo mo te, fo napesa mpe fier chez kuna moto. Ah, babi Shetani Sheta, babi Sheta mpe kala mingi te, le 5 aza ya Canada, concert oza na Canada. Félicitations quoi. Oui, na profite mpe napesa moto na lekunga. Biso toyaka bapanzisango, toyaka par-ci par-là na boyo oyo nafingaki, natiolaki. Non, je ne suis pas dedans. Donc tobetaka lisolo papa musique nde ezokende. Napesi bambote na nga na ba mawa na nga, tozopartage na famille Kiyongozi, bauti operdre oyo ya bango leki ya ya mwana na nkombo ya ser, na nkombo ya Thierry Kiyongozi, or de la part de Lionel Bolingola. Babi Lionel Bolingola, mobala pembe, mobala kano Kiyongozi. Donc tous les familles Kiyongozi. Rappel bacondoléance na ngai na compte ya BCBG nyonso na famille Kiyongozi, oto père de Thierry. Moso na pouvoir, tolobaka liwa, bato bakufa baki pressé te, azaki pressé te, bato bakufa baki pressé te. Biso totikali, toza éternel te, chacun son tour chez les tailleurs. Eza te po cimetière ntango olingi tonda na wana kokufa te, ezala tour na donc ye Nzambe moto abengi biso mpe tokokendaka kaka. Donc courage kaka na famille, eza nango makambo. Liba soki azalaki mvula, me toluki yango parapluie, tobatamaka yango. Soki ezalaki moi, me toki monta na parasoleil. Mais yango eza kwa mopepe pa eza eza. Donc famille, courage kaka. Famille, courage kaka. Titika dima pa apesi na ye mes condoléances na famille Kiyongozi par rapport ndenge na na Fally Maswaku moya ya chéri. Nabiki na bengana basi ebele croyant ke bazuwa salute. Donc mosemo yaya na confirme na site nanga bola nango ya chéri. Donc nazwangi na mosaka ndenge sango ya anniversaire elekaki très bien. Donc nayebi ke oyambaki yambaki bainvité par-ci par-là, tout ça. Ah ouais, omoni eza mwa grâce na Congo, baanniversaire ya baartiste baza 8 millions, soki 74 millions, mais oyo eyebana eza moke. Ndenge Bible ebaki, beaucoup d'appelés, peu d'élus. Mo toyebi anniversaire ya papa chéri de 2 juin, yango nde eyebanaka makasi mingi. Toyebi anniversaire ya président Wera le 25 décembre, toyebi ya président Joseph Kabila le 4 juin, toyebi ya président Félix le 13 juin, j'espère le 13, on dirait le 13, le 13, le 13. Pour moi, de juin vient mon prêtre papa mba le 14. Omoni siko après wana baanniversaire na bango tout le 27 juillet ya camarade no Blanchard Mosaka. Boyebi na bacadeau te, o bon anniversaire na lembango, mais moi cadeau nde ebele. Bon anniversaire nde nalingaka te ngai nde bon anniversaire asepela nango te. Moi cadeau kamba le 27 juillet ya ngai. Donc bato bamise baye ebele, badate yango bango badate yango na carte électeur, baye badate. Mais le 2 juin yebana makasi, anniversaire ya papa chéri. Donc afetaki yango, afetaka yango ane mobimba, 52 bale na ye, afetaka yango ane mobimba. Oyo mpe Aisha afetaka, tokende kobeta na bibo yaka anniversaire mpo bachroniqueuse tout ezali, eza ti fin décembre. Donc bachroniqueuse tout baconcert na yo, bapanzaki gâteau, tobele, tomeli, basali papa chéri surprise. Ye papi azobengisa bango na Filaus na Montfleury, azobengisa bango wana baconcert na yo, akoyamba bango. Donc anniversaire yaka blague te, mpo eyebana neti ya papa chéri deux fois te. Misu bakosaka anniversaire, misu babombaka, mais papa chéri le 2 juin tobetaki na village Chetemba. Chetemba alobi boye, papa chéri 51 non? 52. Papa chéri alobi, papa vieux Chetemba ayebisinga boye: ayi mosaka awa yaka mpo fin carrière ya bamusicien ebele, libula ngumu oyo ebele batikila miziki awa, obeti bato baye 3, otiki miziki. Mpo erevesaka mpena eza compliqué. Sala monene lelo, à part moto na moto ya Bandal, eza kaka village Temba. Alors abi soki Papa Chéri abeti, soki Papa Chéri abeti, akende defaka ntina masanga. Donc masanga esili ya village Temba, esili, adefi ya chez Temba bar esili, ake defa ntina masanga bato. L'unique artiste asalaka yango eza Papa Chéri. Mais comment moto aza na album te osala makambo yango? Non, so tokoti no na bar, vie ngai naza na mbongo te, mais nazosomba koleka yo. Yo oza na mbongo, ozosomba te. Fo mituna nga kolo bar to bar obenge natikaka chèque mpo aza lokola kantini. Bino oza lokola mai mai bika kantini, bika mosala moko mema mai. Soki kantini yango mabanga nazeli, soki omi ya kotoba komi na chantier. Donc Papa Chéri aza na ntongo, bino boza, ye aza akoya kosepelisa bino. Ye azotekisa, biso tobinisaka, totekisaka ebele, babolaka kaka na TV. Karine koyo soso bapanzi likolo, soma batele ebele, ochanzaka bilamba ebele ebele. Pa bazobeta, tozoyeba te. Pa bazobeta, tozoyeba te. Biso okunisiki tata na ndako wana aveugle, kotuni ete opesa susi moniki tata nanga te, yamonaka te, osalaki tata ebele. Makambo ya miziki etali bango te, mais makelele ebele na TV. Tokanga bango soki tokotya na porte na kobole, kobeta wapi? Caméra ifo eyalaka, kobeta yapi mpo olekaka na TV? Po bamingi babetaka te, lokuta kaka. Binata moto akanga masolo 8 ans sans album, mais tani ezokomplike bato, 8 ans sans album, nazwa chance yango na Mais est ce que 8 ans eza bino fierté? Mais eza lolendo. Eza lolendo, mais eza mpasi ya bapublic ya bato, tu vois, parce que ya de fanatique ya JB Mpiana baza ti lelo batikala tikala. Bakoma dessus, bakoma te. Bango te, boni bato bakoma dessus, baza kosala plein ndenge non kamwa. Zaiko misaka disque te, mais biso na Zaiko tosalaka baplein ebele na Congo oyo mpona na concert ya Zaiko. So concert na biso na concert ya Zaiko, soza na demande d'emploi, ozwi mosala. Nga namona fille mona vanda ye na banda, apesi nga 300 $ ya mosala. Tia ata Papa Chéri crédit mpo nga tuni pona bi concert moko bete na Venise. Nabalela wana, nakende na France wana, mobali alingelanga wana, nake France wana, naboti de bana, mwana moko napesi kuma Papa Chéri mpo nazwa libala na concert. Nopesa Papa Chéri 200 $, nazwi na le yango, namemi kaka information Papa Chéri ke pa 200 $ Papa Chéri. Eza lokola nzoka ndeti fourmi, esika omona ye, omona ete nzoka monene, fourmi aza moke. Nazwi 200 $, nao namemi information mabeso, nakomaki information. Mais Papa Chéri, ozwa libala, okozwa boulot, okosala makambo ebele ebele. Tomona ebele bakoma ba PDG lelo, baministre, badéputé, bazwango kaka mpona koyela pembe na Papa Chéri. Mpe pa Papa Chéri, donc aza blague te. Oki na musicien moko yebi ete Frank Lasal, c'est wana osokonaka, osoka mingi na mbula. Mais mama na wana somoi elamba mpo sante mwa avance ke baninga na yo po bamona kona mosika, nga namona kona pembeni. Donc musicien moko na Congo ya Frank Lasal, ndeko ya na Sheke Lola Bogar ya OK Jazz, yana komplike na jopo na beauté. Sheke Lola personnage ya na ye France la Frank Alassane, oyebi ete moko banzembo ete na koyeba anamisa nzembo après 10 ans. Maintenant okomke batabule balwambo batutu nzembo yoka, nzembo moko atika ti lelo etikala na théâtre: "Laisse tomber, laisse tomber banzela wana, laisse tomber, laisse tomber banzela wana." Frank Lasana anamisa nzembo après 10 ans, naosila te. Jackson na succès ne mobimba oyo ebi Michael Jackson, musicien planétaire, premier musicien na biso, asala 4 albums na vie na ye. Mais vie moko aza na ba 30 album te, bakoka na Jackson te. Bato ebele na kina bana ba 17 album, bakoka na Jackson te. So te Papa Chéri, Papa Chéri tili azalika na deux albums, deux albums fait de l'amour na th. Mais eloko nini ya danger te, aza nango l'unique musicien na Congo na trois parcelles na vino bakumisaka na Congo, avenue ya Montfleury wana, ndenge na trois parcelles en face avion wana, yaki parcelle na ye. Vie oyo elingaka mingi wana en face na ye, yaki parcelle na ye. Soki oye lipa na ye moko eza parcelle na ye, lupango ekangama na ye, yaki parcelle na ye te. Ata moko te aya na biso te, parce que yango Kongo babotela ye te. Ayakoma zwi na musique vie na biso, vie Kamvu. Donc vie na biso Mopao, en face na ye eyaki lupango ya Papa Chéri. Pa Papa Chéri, vi Papa Chéri kosoki na balabala kosomba mapango na nani pa avandaka, sombango pa ya Mabi Mulumba, premier ministre na mboka oyo, grand professeur na campus oyo. Ekangama nango wana, ekangama na ye wana. Asombango wapi? Pa ya Pinga Kasende, premier ministre ya mboka oyo. Sikoyo nabi premier ministre nde bima tata mpona baza osomba lupango na ye, obande dai commissionnaire encore akoka te mpo ya moto ya likolo. Ozomona Papa Chéri nalaka prêtre, mais nzoma mama tout sans album. Alati Yoshi depuis 2008. Sikoyo adversaire aza te, etika mama bayoshi mpo adversaire noyeka papa oyo eloko ozobeta makofi dans le vide na ring, moto asusu te po trop de leader kato. Parfois kato ya baventure me bachinois okokumba mosu moto peleki eke na solo, otikali yo moko. Donc sikoyo Papa Chéri abeta bayamamoto pena ya Yamamoto sans adversaire. Ah. Non, non, c'est l'ambiance. Ah, mais c'est pas l'ambiance, mais j'ai dit la vérité, c'est la vérité. C'est la vérité. Au-delà de l'ambiance, c'est la vérité. Et ba verdict nazoloba lelo que Yoshi depuis parce que na dimanche na ba jour Ferme bo abetaka Yamamoto original na bajour ouvert, na bajour ouvert kuta abetaka Yamamoto original na bajour fermé neti basamedi, dimanche. C'est que JB azalaka sapeur. Grand sapeur, sapeur te, eza neti chanteur na grand chanteur. Aza chanteur, aza Sapeur ya bachanteur, tuloka papa bakufa, papa chéri. Ye moto aremplace ye. Mais oui, ye sa ye moto aya te. Donc omona dimanche, samedi, ba week-end arespectaka Yoshi, abetaka Yoshi ya sport. Oza mpena ondenge makila eza. Nabia malade, akumisaka Peter abikela soki kapa kumukanga nokumisa kumukanga kilinga nde nga zwi pa papa chéri. Bongo sikoyo nano okumisa na shoka mpe. Donc nabi boye, yoka ngai kwalinga papa chéri te, achange site, achange site, achange site, atali nde motu mosusu. Mpo ngai soko nakobelaka tension, nakolobaka ndenge ezala. Dimanche alataka Y free, Y moins 3. Y moins 3 ezali bato omonaka Y moins 3, Y moins 3 bayebaka te. Tika na explique te. Y moins 3 alata ya Yoshi ya sport. Donc Yoshi bayokani na Adidas, basangana basala elamba moko bato balataka ya baweekend. Nde Yoshi abinga na koabrégé griffe na ngai Yoshi na Y. Adidas babinga na koabrégé 3 barre na ngai na moins 3. Yango moins 3 nabaka 3 barre Adidas plus Yoshi. Loko bakopeka kopo wana Angleterre, yango babenga ngo na anglais Y free. Ebele balata yango, bayebaka yango te. To bato moko nga na papa chéri, puis na Didi. Na Maswaku. Ah, Maswaku kaka. Fali Maswaku. Fali Maswaku olebaka mingi. Maswaku azali, Fali Maswaku azali. Bayebaka te nataka Y moto ete elobi Y free, Y elobi Yoshi, moto elobi 3 barre ya Adidas. Sikoyo na kosala makambo oyo fuyaka papa chéri mpona makambo prêtre na ndenge. Tozonga no mpe na kati ya concert wana, tomonaki Ibra, tomonaki Sara Solo, trop de maison mère na kati ya Sara Solo. Omoni Ibra, po Ibra azaka moko ya bakoka Wera, no Sara Solo, Ebwalo te, Héritier, tout maison. Mais bana na bino mpenza, bino boboti ondire neti kaka. Maison okobinaka na fête moko babengisi. Parce que papa chéri abengisa ya motu te, ezalaki fête, ezalaki. Mais oui, nazoya te. Yango fête moko bobinanga na fête, basoso, moni soso ya pembe, moni soso ya mwindu, moni soso te, baza kaka basoso. Donc bato tu wana otangi, makila Wenge, papa chéri Wenge, mosaka Wenge, eza Wenge, papa président so Wenge, Wenge, bana Wenge, fête ya Wenge oyo ngai ya ye. Avant bango mpe moko tosalaka, bato bayaka, bametro, babra. Metro azalaki mwana bima na voie normale. Kasi na bano te, eza fête. Abraham aza mpe na. Eza fête, papa chéri abengisaki mutu te. Omoni na kati ya fête wana, so tata baprojetaki baimage, moto abandi kopesa anniversaire biso président Wera, ya mibale tata, ya misato président Blaise Bula, Fer apesi, Fabrice apesi, Ibato ye moko eki. Fête yaza ya bato tu, aza akipaka te, aza ya bato tu. Omoni sapato yaka ya sika na semelle ya sapato yaka sika na magazine, soki ebimi libanda, yango nyataka nango mabele. Yango moni batiaka cirage na semelle te mpo nyataka nango mabele. Ozobula. Donc eza ye soki aza ya bato tu. Ye bozibozi anayeki, asali plaisir, ayembi na ye, akipaka te. Amataki mbali osombo, amati même petit ilunga ya Ferre. Donc eleki fête alinga ya ye oyo eleki mpe bana somi bayaki, babraham, bashaingenge, batutu. En tout cas yakipaka te. Ayebisa ye boye na concert ya 150, concert beteki ya 150 na grand prix Wileri. Première fois nga bana naza na Wenge 25 ans, yango ozala papa chez moi ba trentaine. Alors namona papa chéri azwi micro, alobi Shai Ngenge. Shai ayembaki, omoni invité ayembaka nzembo de nzembo kiti toki na micro, tobeta 13 chanson, Shai ayembi 13 chanson. Kasi moni eza na ndako na moto akobotela micro aza te. Orchestre na yo osala ezala ligablo na me awa. Soki oza de temps en temps, oza na mwa libre, oyo oyembi na yo osi soki eloko pa lupango, baparent lupango balokolia, oza sili na poison te, okomela na supu. Mais mosusu olia mona ebembekana, ozomona. Mais oui, mpongo nalobaka, soki batili poison omela miel, soki batili poison na kati ya miel omela soni pa baparage naye bakoboma mpo eza pai yo koleli bayebi oza na somo te, ozomona. Donc pa bapara mpe nga mona vie na nga, nabangi kota akomeli mpo aza mokonzi makasi, aza ministre. Mais naye na losambo na mpo na biso, chaque 12 heures banda kolia kolia ye na premier ministre ya mboko, chaque 12 mpe mama ne vie ministre akoliaka na premier ministre chaque jour, pa mare ne na 12 heures babengaka na confiance mingi ya mama na ye, mpo mama na kosala mabe te. Mosu moto akoma na mbongo mingi, moto ya mbongo mingi akoma kobanga mpe trop, atya bagarde du corps mabe, atya balikondi protège ave nanga bobulu yonda na mabe. Mais pauvre ola même porte pole nana okota tazoka te, bakunki ya koya 18 ya 14 puso ya mitendo wana na koyiba. Ozomona, donc moto ya mbongo abangaka. Donc Shai azongi te, tu confirmes que Shai te atiki Shai. Aya na ye ndenge omoni Kaluji aza, Kaluji aza ayembaka même poste alaki nango kutu amata lisu makasi. Shai, papa Shai bayefeke bongo, orchestre eza ya ligablo, mais ya kaka no soki osepeli jour wana yaka ye boutique yango kaka ya boutique ligablo ndenge elongo boutique wana, boutique na ye palais siko pene ya palais mpo botama yango wana po mutu mema na boutique fana pana kutaka. Donc Shai Ngenga ya papa Shai yembaka na yo alepela pa ya yemba ko alepela ya oyemba soka 5000 $. Pa papa Shai kotinga na bama nanu ye moko mbongo mbongo bambesima ngo Shai, papa Shai abe 2000 ye moko nsima tali bato bakobambeko. So Shai abi aya pa na biso te, akangi bona na masina na ndenge mabe te na fini masina te akomi nanga 2000 $ na bama po bakota masina bino yango na kwanga monene otuni bo 500 francs so na 5000 bo 7 personnes bolela bino bo sikoyo 2000 $ nda na kobambi ya komi na lula mingi mposo ngena bien akenda na kote wana basembaki basele mbao babumbu olia pene elebaki mbanzeka suka olia pene eloko na kuna ngo obi mosusu nayoka nalia Thomson ya bakalinga na mafuta mbila mpenza bino koma mwa kwelitro mafuta mbila pene batie pilipili ya tebo ya rouge na kaluka na lula penaki bomwana ya kobweta pene olia eso mwa panzi penzi panzi eso na mwa panzi yango babiloko mpenza ngo kaleki so bamama baolamba meme mama na ngai soki ndenge mama na ngai bapaebela pere basopa soki mpe azolema fungu so bapaya bapere baye afunga fungu pamba pamba omona pere kamada pere mona makoya sapato Sophie namoni mbula likolo nazela Dominique akoya kaka po mare supu ezobete na zolo oma mare omona mopaya akoma kota na programme ya biloko ya biso kolia. Sophie fumboko kwanga te fona mafufu tumba mpe likaya bakoti na programme ya biso ozomona. Donc faut kofungola mofundu papa Chéri asalaka baconcert neti obetaka azwa banzembo na so bademate azobeta ezocompliquer. Sikoyo bandeti ngai nayebaki meilleure chanson na biso ezali kaka Lettre P ya papa Chéri, mais nzoka nzembo ya tel tendai maboko banque pinati beleza mbongo po tobola kosila mpepa te mama na champ ecompliquer banzembo tu papa Chéri atiango na suka, mais ecompliquer banzembo tu towana na bade match nzembo ya tete. Bosa publicité nango trop, bientôt là badesi balembi. Depuis quand? Parce que bientôt là, bientôt là. Moto nandimi te masoko acontredire nga. Adidas ebimaka tobotama te, mais na tili oyo na tombolo eza admisama. Ozokendaka na baexemple. Neti oyebaka Kongo toliaka mabe po comparer te so na pays moko eliaka bien. Alors ezalaka ndenge wana. Donc comparaison, malgré ça raison te, mais epesaka mpe motu mwa idée omini babila curiosité. Malgré ça tue, mais ça prend aussi. Alors mwa kokengela bo mosi bamoni mongulupa na balabala luka kotala yo te ngai bamama te okoti na ndako taso mama na moto akoyebi apike crise wana azokufa yo okoki bamama te mama nde akufi wana le faut kipaka bon chasseur soki akota na zamba amoni banzinzi taso asukaka mpe wana mona mboloko moko aswaka na likolo bande kobuta liboso akufeli wana akangi kaka mboloko azongi ne ndako olakele nyoka masuno akeluka mboloko na kati. Donc papa Chéri nga abeki meilleure chanson mpo na biso eza ya bade match eza kaka Lettre P oyo abeki P ezoloba prisonnier, ezoloba pauvreté, ezoloba piano tula, mais ntango ayemi nzembo ya tete ndai maboko banque. Nzembo tete nde ekopousse JB. Eza biso l'unique artiste na Congo aka na studio na lopango akokota ata studio motakala. Non, unique te, y a trop de gens Fally po baza studio. Te bastudio oyo bazo bastudio te, bastudio ya studio studio. Bastudio. Te oyo papa Chéri même na Congo eza te, même nde aza nango te. Studio so oza nango tyo na ndako te, oyo bamini studio bato bango na bapale ya moke okotisi moko esisa na France, okotisi moko esisa na Belgique yango atremble odendi mokosokola wana te wana ya papa Chéri yango te. Ya papa Chéri eza ndenge omonaka na Bolande na baBelgique studio soki 200 piste baza nini studio artiste akota studio même mutakala, même na caleçon de chambre, même na coupe de chambre papa Chéri. Mais lokola alingaka mbongo libala babala yango motu moko te mbongo ya libala yango ya mbinda mpe famisa no facture botya mwa munga botya mwa pipi mpo bona ndoya kolia kosenga batike na konta mbongo wana yango amemaka mpe so mempela na poto ma na studio ki ya kafu kafu na Kinshasa awa nakende nzembo te ngo compliqué nga yoso nzembo ndoya malamu mosala te ngonga te ya succès yoka nzembo atete ne maboko banque ya meilleure chanson boso bosomela bomboka nzembo wana papa Chéri azoloba boye na baingrat na baingrat na faux bato alobi parole moko epate nga alobi nga parolier mais bon wana bieleki ngai abi soki ndako ezwi saleté kombo moto alongolaka saleté wana, mais soki kombo ezwi saleté bokomobamba kombo na mire est ce boye kopera boyokanaka bongo. Donc bato ebele oyo osalisa bato ebele oyo eda bakóma na chroniqueuse lokola yo bato yo eda ebele bakóma yeba mpe baprêtre ebele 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 ti mais mikolo soki problème batourne do mikolo bacréela so bamakambo. Donc eke sous forme nzembo bokanisaki ngai. Eza wana sikoyo wana leki wana leki nango sikoyo ya nango eza wazwi ya na ye. Po banzembo mosusu esilaka te, banzembo mosusu eza banzembo ebele na Congo eza lokola milinga cigarette. Pa moto ya cigarette ezosila, pa mpe milinga mpe ezosila. Banzembo ebele moko bana chorale ebele ezoyokanaka te, bino lokola bamapasi kokana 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 ezobana te. Te nakotanga te, nakotanga te mpona mina luka polémique, mais soki banzembo ebele eza éphémère. Succès na lokola milinga cigarette, pa moto ya cigarette esilaka, pa milinga cigarette mpe esilaka. Mais yoka banzembo ya papa chéri bakomba kota boîte, tomekaka toyebaka lelo biso ba hit parade na so totikaka na boîte. Oyo bino bosalaka lokuta wana ya kipasha olingaka motu no mingi okumisi ye non. Ngai malade akumisa hôpital abikela so abika pa kumukanga mwana akumukanga aleki mama ye mona clinique. Ngai natala vie nanga kumukanga na tv ngusu nakenda koluki bona mona studio ne kaka akomi asalisaka 300 malade. Mais studio moke 300 malade mama ye monene na mona eleki oyo esasa 8 pavillon pamba mais ye 300 malade ngai na 300 pavillon ozomona donc nasantike na vie mama soki soki totalela ngo na mpo mama ye motili wana mona pisa mama ye mote ni ya clinique ngalema ni hôpital ya kitambo tala minene ya hôpital wana mais mona docteur jomo oleka na tv asalisaka maladi tina tina liwa aonganga ndenge nini ata na campus atangaki faculté nini ozobule biso tokumisaka te me mosala bato ebele to eda balakisa biso mokolo bato ebele papa chéri abimisa bacomplika mpe bakoma kofingafinga lelo ezali kwa kombo ndako ezisali te akomeli bino mais ntango ye kombo azwa sete bokomba mena mire eza bozozongisa bofuta na monnaie de singe eza kitoko te mama papa obima motaba mobeti mbunda aluka misuni ya mikuwa te azwa poso mpo asala mbunda na ye bato bayebiki miziki ya lelo kongo mpo ko tosepela ya papa chéri match ezobima toapprécie te ebima quand yo to comme nga nalingi tobeta site mona bien bamama kongo bololo mpe ekomaka zaïre bateka zaïre bololo te bayi na patience ke pays ozonga kongo ozonga kongo faut à la fois faut le bien faire ma séance des choses qu'on espère une démonstration une démonstration de cette mais ba pasteur bele combien ba Jésus ba nabaki revient bientôt ba pasteur bele ba botama te il faut la akoma pasteur bo mama kongo bololo ateka kongo kongo bololo elaka te kongo bololo pays ba kongo tokoma na zaïre bateka zaïre bololo te pays ozonga kongo faut à la fois biloko olingi koyela yo mais bazoyi baconseil plein ndenge bato ebele babisa badiske bazobeta te nga namona balider ebele na congo bobenge mpe lider natuni bakosala na ndimiki lider bokisaka nzembo ndemo sans nzembo lider akomi animateur kosala baanimation siko animateur basala nini lider baloba na animation na animation donc ati mpe makeleka na animation siko animateur akosala nini ndenge dimi febisaka ndeko masa na ye ayoza mwana roi siko wana baza nani komisio lider akomi na animation tebele lelo banimati soki balidere ebele komba mwana mwana avantage na mwa critique général donc naba na yo ke balidere ebele lelo soki otali bango kaka banima koma osala animation oh soki osala animation soki baanimateur bakosala ni bango mosala lobi ya jalousie eh mais oui obi soki ofandi oke congé pa moto yango moto yango akufi folongo mpo soki ofandi wana bato okolekisa yango mosusu babololiki kamata pierre ah pierre te okomolekisa bato okomi sija mabe soki oleki balelaka likolo na yo donc soki tolandi bien topesa bafantine na biso nyonso ya Lili TV bosaka conforme soki ifo badisque na bango lokola tozela Jésus te papa chéri si apesaki no date limite 2019 abaki ekoleka te qu'il pleuve qu'il neige album mais ngai so nalinga oloba bongo mais ye mosa alobaki yango déjà abaki 2019 mais il faut koconfirme na confirme mais oui naza kwa robinet robinet kofungola yango mosusu kuti mai te seke régie des eaux atindi te papa chéri nde régie des eaux nanga ye fo atinda mai mpo wana bimisa nafungola pompe te moni mai te ah kasi soki ofungola moni mai seke régie des eaux atindaki ntango yobi 2019 ngambi nabika 2019 kikoba bao 2000 ngai nalobaka oyo naza robinet na ye mai nde ye donc avant 2019 biso mutu omona so na wenge barouge ngani badivers bajide bafuji to loba biloko apema moto asimi fini na so omoni papa chéri epi papa efini ta eloko apema moko asaka na moninga te akozusi na sante oyo bayebelaka na magasin ava bafula ye donc ye moto alobaka so boye alobi boye 2019 ebima nango mais tozobeta baconcert partout mpe mama moto atika awa aleka aéroport aéroport so oleki omona ide babandi moto kasi nga so oleki aéroport mama namonaka ya ngai namona mpo mai ndoki mais bato batiki baleki aéroport mpo bakende tala papa chéri puis plein puis mokolo nini mokolo mpe eza na mwa décadence ya masolo kote oyo Jean Pierre Bemba azoya kote oyo prière eza na nini bato bandimi cascade basala plein ah, fo ya leader fo ya papa chéri ko eloko fete no mbula ebeti bake te se bato bateki bilamba na bango bateki basapato na bango omona mosu omona mbula ezo balingi bando beta aokima oleka mbula seke adefaki elamba bakosaki elamba linga mai te nzoka ekenda na lavage omona bazosu mbula enge banda ye pardon pardon tomona mosu alingi afanda amopopela na kiti ya cuire azota sete po sete po eseki patalo wana soki ovanda nango elamba odefa bapona yango mpesa ovanda mais ya yo moko okosaka nango partout papa chéri aza elamba badefaka te aza elamba bafanatike ne balula longo bafanatike ya bcbg chéri yango ye kuma bafanatike ya baorchestre tout balandaka papa chéri asalaka diske mpona bato nyonso ya lokola mpanga famille. Oyebi lufanga pami ya famille okoya na mbongo mpo tiata mpula pamba loboya te to papi pa kotyango pierre pa kotyango azomela tirbo ngai na etina mpula ye pa kotyango donc mo bokomokota molili okoyemba eza lupango lupango famille mpo bato babongisa ngo yaka mwa mpasi yango lupango famille mingi mingi tiango bakule mokolo ebembeyala po tobomba soni bomopakola soni dernièrement touti oyoka mopepe moko boye na Sankara, bato omoni bina contact. Camarade na ngai, j'ai fait 25 ans na pota papa chéri, tobandeli boulot semaine moko, nzela moko te. Nga aza nalengelaka lopango na sokoma nango BCBG. Sankara de Kuta, camarade nanga, napesi mbote. Ye palengela lopango nango, komona nango maison mère. Soki natumbi maison mère, atumbanga. Soki atumbi BCBG, na kotumba ye. Eza loi eya te ke soki tozosolola, tovandi, tozolia, tozomela, ndenge akosala tout désert na mouvement nango, comme nakosala désert na mouvement. Non, malgré toza bana Wenge, nga namona na memende afinga États-Unis. Mamata nakomai na Washington mpona kuti beta 17 état na États-Unis. États-Unis yaka batango bavoyage par correspondance, donc olongwa te, oke Lubumbashi mbala moko. Soki Lubumbashi, foki na Bakongo, Mbujima, esima oke Lubumbashi, foki mwa 3 avions, 2 avions kaka ndenge wana. Nabetaki na mati 51 avion na États-Unis. Nakosi avion wewa, avion na wewa nde bazwaka wewa nde na États-Unis, ba Washington, ba Las Vegas. Nabengo nakoma Las Vegas wana, Las Vegas nde bakono bacomprendre, ba Miami. Donc natamboli partout, natali armement États-Unis eza nango, mais namoni mpe nanga na meme menda naokebisa bango. Natali France, makambo ebimeli baa nango, basena la guerre ya guerre baa nango, mais vie na meme menda naogaze bango. Lelo bakende touche pas mon Congo ndenge nga nalaka. Soki otouche pays na nga, papa chéri atumbeli kwanga na nga, nasombaka kwanga pa papa chéri. Mama ngai eke électricien, nasisi chik na électricité, malgré nabeta bale na première division avant Messi na Cristiano. Na matisa easy ntango na stade, na matisa inter na stade mpo nazokoma mosaka. Biso famille nazokoma famille Mavuzi, komona nga Blanchard Mavuzi, bato natanga bango bayebi bango. Nazokoma mosaka mokolo na matisaki, natiaka bi contre Vita, napanzaka comité Vita oyena Vita 2-0. Nga atyabi mpo nazokoma mosaka, naki électricien na chik na vite chik na nga na math physique, nakesa électricien na likolo. Mama, soki nabongisi réchaud, ponde ebeli, fufu ebeli te, bala ndenge babotoli mbongo na Congo. Lelo basi bango nyonso fasi epeli, tyala nini wana, nini epeli. So nakoteki na électricien ti lelo, resto na triple semaine, nakozwa ndenge bilamba nalati, nakozwa ndenge nini oye na ndako nakokuti bankoyi te, ndenge atona batembani, nakozwa ngo ndenge. So lekelaki électricien ya zongisa fasi epeli, basi bango bazongisa yango. Grâce à papa chéri, tozwi oyo tozwi. Obi komona licencié basisi classe, avoyagaka soki mpala wana Kisangani te, azongi mpala wana lefre na Bakongo. Mon papa chéri ata mosusu bake baAfrique du Sud, baCape Town, baState. Non, faut kopesa, korendre moto ascenseur oyo azongiseli yo, faut gratitude wana eloba. Nga mona bamisi ebele ayi coiffeur ya animateur na biso, coiffeur animateur ya papa ya papa animateur na biso, animateur biso akomisi musicien yene orchestre. Papa chéri apesi mpe poids, enfin mpe papa chéri na TV, mais aki coiffeur. Nakobeteli bamaka bayebi. Namona moto aye ngulu, aye ngulu kopesa mbongo ya ngulu pa viekis, akende mikili, toyoki voile ayemba bien, ayemba televi, tozwi akomi ministère, ke mpe mikili. Papa chéri abesi batour maliki mpe na te, bafinga binadamu. Nazobati bamamona bamisi, namona mona 25 ans, namoni bato ebele. Mosu ya commissionnaire bandako, papa chéri akomisi ye musicien, mais afinga mpe mokolo, tomona yango trop. Donc babiloko wana to efutaka te. Babi l'ingratitude a un prix, un jour ekofuta oka mabe. Yana biso kombo, soki ozwi salite, azobongisela yo place ozwi salite, mais soki ye azwi salite, okomo bambe na mire, eza malamu te. Yango moni défaut eza na motu mwindu, nazoya yaya motu mwindu. Bamisi ya Kongo boyebi bango, soki aza na orchestre eza bien, soki bakomaka nini na bolingo, soki okabwana mo, soki moko osili makambo. Mais ntango oyalaka ye, ntanso azalaka mobulu, mais ntango okabwana, bakomaki kosambela, komaki diagonese na quartier na bango, aka na caractère oyo otikilaka ye wana te. Mingi ebele lelo batuma papa chéri, nazwa bango wapi? Akomaki mwa tali nabi tina mutu arekite, me esila eposa po bato yango na koforme na kosala. Lelo yaka mpasi oyo mbwana sui yo mbwa voisin, soki okomona ngo normal, soki mbwana mwa sui yo tantine, osepela te. Ota bamini kopesa ye, ota ndenge ozokombola, kobongisa ye, ndenge ozosala effort, bavétérinaire otiaki mwa tonga, ekosala bien te. Congolais, congolais soki abimi na libulu, asombaka pau po azipo batikali na libulu. Mais mondele soki abimi na libulu, azwaka échelle, ati abwaki na se, ati singa, ati na loboko, bana kati babima. Nga naza na passeport moko awa mpona so motema mabe congolais. Na passeport na 2013 tozwa visa na 20 minutes, po États-Unis tozwaka na 10 minutes, tozwa visa na 20 minutes, 44 personnes, totikabi bilamba, tovandi na siège, toke France. Bce totala internet, bato bati biso bacongolais batourne Zénith, tomata poto, soki toke France, bakoma biso. Natuni bato français apesi nga visa, nakende mboka ne. Yo Congolais, mwana lingwana, mwana ngaba, opermettre nga naleka na lingwana mpa na bino, mais na France, mboka na bino, to bino akota te. Soki okoti, okobetanga. Soki okuti Mali azobetanga na France, kokabula te. Mali amonaka te, bakongo bayoka na kobeta yango, mpo tobete avant bango babeta. Omona Congolais na motema mabe. Tomeki yango, alternance esalami ati, tomona yango te na pays na biso. Bana tobotama, tomesanaka président na Afrique, place ne soki alingi asisi mandat na ye, place ne yaka misato: cimetière, prison, exil. Tomeki alternance pacifique kaka, bato bakoka yango te. Oyo azwi te, asalaki boye, akosi président na biso koma Félix Tshisekedi. Or na pire esprit, na monde spirituel, soki ndako bondima papa te, bénédiction oya te. Omona papa na bango soki alamba tante, bana babelaka. Le faut tondima ye nde tomoni esa vie nanga. Fayulu, yo baki bato bakota, basimba machine à voter te, bakoma komona papier duplicateur, baboka na ye. Kasi Seigneur otanga yango te. Soki moto akoti 8 millions, asimba yo koteka 8 millions, okomisa biso neti vérité des urnes. On dirait tobimaka Kinshasa, bimi botekalaka batalamuka te. Tozalaki ozwi te, ozwi te, ozwi te. 2023 eza tondima président aza mpo Nzambe akita bénédiction na mboka na biso. L'unique président na Afrique asengi prière, esalama te. Namoni bango bapeyi bino yango mingi te. Babengani mot de la fin, c'est trop dit parce que tocontinue kaka. Donc makambo na obeta mpa Maswaku TV, na continue yango. Nga naka bonso, nazwi micro na profitateur éducateur de masse, naloba tout na frôler, surtout mpo nasala mpe mission nanga différent na baoyo bakosala après nga. Oyo bakosala après nga, mosusu bakobanga kobeta makambo, bakolongole omona te. Biso tokendaka, naza Congolais, nabeta mosolo, batchadien te, baivoirien te. Babisi, t'occupe de la politique, la politique s'occupera de vous.